Bonjour et bienvenue dans Chez nous Découverte avec la sœur Nana Masanga. Comme vous le savez tous, je ne suis pas seule, je suis bel et bien accompagnée par le prophète Samuel. Et sans plus tarder, nous allons le découvrir ensemble avec vous. Mais avant qu'il puisse se présenter, Tozo Soufflé Mukena, équipe Mokweza Simanabiso, Tolanda. Oh, matondo mingi kolo. Oh, matondo mingi kolo. Yesu matondo mingi. Oh, matondo mingi kolo. Matondo mingi. Oh, matondo mingi kolo. Yesu matondo mingi. Oh, tozongisi matondo pona pema yopesi. Matondo mingi. Yahweh. Matondo mingi kolo. Yesu matondo. Pona masosali Yesu tozopesa yo se matondo e. Matondo mingi. Yahweh. Matondo mingi kolo. Yesu matondo mingi. Oh, asante sana Bwana. Asante sana Bwana. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana. Juu ya mapendo yako asante sana e. Asante sana. Juu ya vyote unatenda. Asante sana. Asante na Yesu. Asante sana. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana. Una nyuso pesi Yesu topesi te matondo e. Matondo mingi. Yahweh. Matondo mingi kolo Yesu matondo mingi. Merci de retour sur ce plateau. Tozo kende na lombangu siko ko découvrir mo panini toza na kati ya plateau na bao ba yebie. Salut na bao ba yebie te tozo kende po boyeba ye. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa okoki ko se présenter pour na bao ba yebie te. Ndenge bauti koloba toza, moi je me nomme prophète Samuel Loudia, visionnaire il y a école prophétique de Najot. Nde lo ke memi biso na émission à lelo to passé ba instant ya adoration pe to annoncer ba na Nzambe par rapport ya milulu otozo organisé. Merci papa. Na milulu bozo organisé, milulu yango ezo banda mukolo nini pe place nini papa. Je crois na émission passée to salaki il fallait to tenir milulu na le 23, le 24, le 25 février. Ma vie ba makambo mosusu eyaki concernant ba makambo mboka et nous avons changé de date pour na kotia na mois oyo ya mars, presque ba même date, le 23, le 24, le 25 mars 2018. Donc dans quelque chose de 2 semaines, tozo banda milulu na biso l'école prophétique de Najot avec les mêmes orateurs. Ndenge tolobaki fois passé toza kaka na église oyo eza ekambami na pasteur Ben Lagrace, ensemble la référence c'est que mpasa soki okiti na campem juste ntango ozokita na campem okatisi na ngambu oyo toza lesika église ezali. Place pasteur ou bien prophète Samuel Akambaka ou bien eza église ya mutu mususu. Non, eza église ya mutu mususu. Vi impact ya message onzamba pesi biso pona église ba pasteur rebelé ba fongoli biso mitema. Vi même espace esika toza sikoyo ezape na église na ngai esika na kambate ezape pasteur mususu apesi biso pe espace poto lekisa émission. Vu que message na biso ezaka message ya pe tozaka problème na mosala nzambe mususu te nzambe asali ngolu ka simba mitema basali na nzambe. Alors bisika tozokende eza pe bisika ya pasteur mususu azoyamba biso na cadre ya milulu oyo. Na cadre ya milulu bozokende na église mususu. C'est-à-dire prophète Samuel azalaka na église te. Prophète Samuel aza missionnaire, aza visionnaire, il a retouché l'église corps du Christ. Donc, toza wana te, toza limité te, parce que nanto yamba vision, il y a ça l'église de jusque là. Nanto yambi vision te, nzamba autorisé biso nante.
quand même équipe oyo eza nsima. Je crois que mopaya moko aza na kati, mais bamosusu oyo batikali baza bato toza na bango. Équipe ya intercession eza déjà bamusicien bazalaka, toza na bapartenaire. Maintenant nous toyambi autorisation epa nzambe ya kobanda église te. Alors ndenge toza bato ya molimo tokosala makambo na ndenge nzoto te, tozozela au temps favorable, ntango nzambe akondima tokosala église. Tokosala l'église na temps favorable ya nzambe. En tant que missionnaire, pasteur, bien prophète, olobi ke otambolaka juste na ba place. Et aujourd'hui nous sommes avec vous. On voulait d'abord toyeba thème d'abord ya milulu wana ou bien eloko ememi na kati ya chez nous découverte eza eloko. Milulu na biso eza dénommé la place du prophète dans l'église. Donc problème na biso tolingi tolobela problème ya prophétie. Kaka ndenge tolobaki fois passé tozo lobela ba makambo ezosalema na kati ya ba prophète na makambo ezosalema na kati ya epeseli ya message prophétique. Tolingi totia ordre na makambo wana eloko ememi biso toleka na média eza après constat otosali tomoni ke makambo ebebi makasi makambo ebebi bato bazosalela dans 11 ans bapesi bango ekomi neti eloko marchandise basalelaka yango mpona kozwa mbongo. Alors mpona kointimide bato omona mutu alali aloti ndoto olie obeta ndoto na yo outi kolota ndoto beta ndoto na ndenge omoneli yango ebandi ya oningisa mutu mpo mutu amona ke awa nzambe nde mutu azoloba te. Selon Bible ndenge toyebi eza ke soki mutu ayambi ndoto aloba ndoto na ye, soki ayoki loba aloba oyo nzambe alobeli ye, soki eza ke amoni vision aloba vision na ye. Alors eza problème wana ezomema biso tobima mpe na média, c'est pour mettre de l'ordre na makambo wana. Pour mettre de l'ordre. Et aujourd'hui, nous sommes là avec le prophète Samuel Aouti Kolobake terme ya milulu nae eza place du prophète. Et nous voulons aussi toyeba place du prophète. Eza message outi et pas nzambe ou bien eza message kaka yemoko abimisi parce que eza prophète. Papa expliquer bisonano. Donc touti koloba wa bien que tozo kamba mana Saint-Esprit. Donc mutazo kamba mana Saint-Esprit toyoka ka nzamba zoloba tosambelaka tout le temps toyoka nzamba zoloba nini toko transmettre na libota nzambe. Alors na poko lelo toza tolingi topesa quand même moi idée sur mission nzamba pesi biso yango idée na biso pour comprendre que tozo sala makambo ninga nzoto te eza na base biblique eza pe na ba constat mususu tosali na makambo nzamba zolobele biso tozo sala pe toza bato ya molimo toza pe na mayele ntango ozotala makambo moko boyesalema na baeglise batémoignage moko bato ozoyamba bazopesa yo ozoka ke problème eza na kati ya église. Alors faut kotia ordre yango nalingi ensemble tokende kotanga Bible po tolobela na makambo wana parce que nous allons aussi passer des moments de prier na poko lelo pour que nzambe na biso a touché mutu quelque part partout dans le monde au bazolanda biso. Nous sommes dans le livre d'Ézéchiel, le chapitre 3, à partir du 17e verset. Nayebi ke eza mukanda bato balobelaka makasi mais nakolinga esiko zolanda ngai oyoka nanu mwa message moke toza mposa kopesa yo. Ézéchiel chapitre 3, à partir du 17e verset, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Alobi, fils de l'homme, je t'établis comme sentinelle sur la maison d'Israël. Tu écouteras la parole qui sortira de ma bouche et tu les avertiras de ma part. Tolobela nanu kaka verset wana. Fils de l'homme, je t'établis étant que sentinelle. Prophète Aza sentinelle. Alobi, tu écouteras ce que je te dirai, nde oko annoncer bango, oko avertir bango. Prophétie d'abord, eza parole ya lumière. Mutu o azo lobakazo sakola, azo memela biso message ko ute pa nzambe. Prophète azalaka na message te, prophète ayambaka eloko ko ute pa nzambe, nde apesi yango bato. Alors, na domaine prophétique, tozomona ba prophète ebele, bazali tous ba sentinelle te. Parce que sentinelle aza mutu azo kengela likolo ya mir, na dans un certain temps, babanda ko sala nenge moyen ko surveiller na ba drone ezalaki te, ba satellite ezalaki te, babanda ko tonga mir tout autour ya ville,
bazozwa mutu moko bazotia wana. Alors tant baotia mutu wana eza po tango azomona ennemi azoya to messager ya esengo azoya ye azo annoncer pona koyebisa bato baza na kati ke awa bo tirer attention ennemi azolinga kokota ou soit awa bo tirer attention message ya bien ezoya. Alors ba prophète otoza na bango mikolo yo ezaka prophétie mbongo prophétie mutu abandi na prophétie bien mais ba acte oyo bazosala na kati ya prophétie nde eza mabe. Le prophète, c'est une sentinelle. Le prophète, c'est une sentinelle. Il doit entendre ce que Dieu dit pour annoncer au peuple. Le prophète n'a pas de message. Le prophète doit recevoir le message de la part de l'Éternel. Je t'établis comme une sentinelle. Des problèmes concernant ma prophétie, et ça que Nzambe alingi bananaye bayamba biloko ezo utepa naye. Et ça te biloko formaté pose mbongo et comme au formaté prophétie au formaté ndotomoko boye oyebisa mwana nzambe ozwa ipa na $50 ozwa $100 et ça bien okozwa okovimba libumu okosomba chemise a bien okosomba veste a bien mais nasuka okozwa na jugement et pas nzambe. Alors ndé bible zolo baboye to continuer na Ézéchiel wana na nzamba lobi nazo établir yo loko la sentinelle. Alors, nous avons verset 18, alobi, quand je dirai au méchant, tu mourras, si tu ne l'avertis pas, si tu ne parles pas pour détourner le méchant de sa mauvaise voie et pour lui sauver la vie, ce méchant mourra dans son iniquité et je te redemanderai son sang. Yokana le problème Nzambe a établir d'abord prophète sentinelle, prophète à avertir. Mais azoya kope se lo kwa mibale alobi ngai na koyebisa yo makambo ya batu mabe. Na kotanga Bible na yeko comprendre rôle ya prophète. Prophète soki akomi na kati ya mboka eke mboka wana eza na masumu soit mutu azosomoka prophète akopambola te. Azoya d'abord na message ya avertissement koyebisa mutu wana tika masumu. Nzamba zana posa ya apambola yo, nzamba zana posa ya amna yo d'abord, tika masumu. Mais tango prophète azoko kako yebisa mutu vérité te ya ke tika masumu, ye pona ye, il faut mbongo, pona ye, moteme ezobeta, azwa kaka biloko eza na poche ya mutu. Wana déjà isa problème. Nde makambo wana tozolobela to lingi ordre ezonga. Nazo établir lokola sentinelle, oyebisa mutu ya masumu, atika nzela na ya mabe, azongela ngai nanu. Azonga na nzela ya bia. Tango mutu akozonga na nzela ya bia, nzamba lobi soki mutu wana atiki masumu na yete, eke akufi na masumu na ye, wana makele kozala likolo mutu na ye. Mais soki yo prophète nazo yebisa yo, yebisa mutu wana kebisa ya tika nzela mabe, o avertir yete mutu wana kofi yeba ke makila na ye ekozala na mutu na yo. Zoka importance na rôle. Donc vie à prophète, vie à mutu izo benga ma prophète, eza lié pe na ba am oyazo sauvé. Ce qui a sauvé ba am te alekisi bango nzela ya bien te akozwa punition pa nzambe. Yango il faut prophète ayebake message ya liboso eloko liboso un prophète vient pour na koyebisa mutu amasumu tika masumu ezate mutu azo vivre na kindumba mutu auti ko sumuka auti ko kota hotel auti ko zwa mbongo wana na ko escroquer batu auti ko yiba yo zoya wana prophète miso zo monate mokolo moko na yoka mabe mama moko jeune dame moko mwasi abatu ake ko sala kindumba na yeza ki témoignage na yoki ake ko sala kindumba na ye mais prophète mbayamba ki prophète moko na église na bango azo yebisa mutu mususu pembe na lobi nakende na koleka nanga na prophétie problème ezate ba prophète oyo ba mona ka makambo a bien nakende ata ninge na uti ko sala kindumba boy ya ko prophétiser ka makambo a bien assurément akoti bayebisi kaka nzamba kopambola yo okende liboso tiko ngana mituni eloko eza na kati ya prophète oyo eza sentiment ya aspect ya bomoto to azoyoka nzambe parce que mutu akoyoka nzambe akotala aspect physique ya mutu te akaba zalaki bien Jézabel était une belle femme mais pratique Jézabel azalaki nango pratique komema Israël na kati ya idolâtrie Eli a telemeli bango na période to za posa ya batu lokola ba Eli ba prophète lokola ba Eli o bakotelema bakobanga batu te kobanga aspect ya batu te oyebisa mutu azosala mabe zongela nzela nzambe soka akufi na mabe na ye etalié
nde rôle biso toyeli na rôle oboyeli yo moko za d'abord prophète tango zo condamner ba prophète mususu eloko nini ekoki kosala keno ba prophète wana baza na kati ya kubunga nzela oyo baza olobi keno aza sentinelle atiki poste na sentinelle po abanda kolanda nzela mususu conseil nini ou bien eloko nini okoki kozebisa bango po bazonga na nzela ou bien bazonga na poste na bango o ba abandonner poste na bango. Problème est assez facile au Bible zopesa biso nzela. Mama nana ezana eloko moko te na kati ya Bible oyo etikali sans réponse. Bible ezo renfermé ba réponse du début à la fin. Zamba zolo babo na Apocalypse alobi, souviens-toi d'où tu es tombé. Kanisela esika yo kweyaki. Obandaki na don bien. Parce que Dieu ne se répand pas de ses dons. Obandi na don bien. Mais esika ni nyokweyi, peut-être isa vie de prière isa lisusuté. Mutu muso romona kaka parce que akomi ko yamba $100, akomi ko yamba $50 facilement. Vie de prière ekei. Et tant que vie de prière ezo kende, atikali kaka na masolo. Il faut abanda ko formenter biloko na mona ki botaka na nalaki na mona ki pour impressionner les gens. Alors peut-être vie de prière mutu ekei ou soit peut-être sanctification eza lisusuté. Mutu azo banga nzambe te. Kanisa esiko okweyi yo prophète mutozo landanga serviteur de Dieu mwana na nzambe kanisa esiko okweyeli wapi otikeli nzambe na yo wapi soko kanisa esika wana Bible zoloba telema pupola longola salité wana kolongola salité ezanini abandonne. Là je vais transmettre un message nalingi na yebisa batu boye nalingi na yebisa bana nzambe na mutu nyonso azolandanga dans le monde. Il faut yeba boye nzamba za na posa ya information te. Des fois tozole ki sabata ebele na église non tofukama tosenga nzambe bolimbisi mutu afukami wana nzambe limbisa ngai na uchiko sala kindumba na uchiko yiba eza bien mais lobby abimika kawana azongeli vi na ye wana. Dieu n'a pas besoin de l'information. Nzamba za na posa ya batu oyo otubeli esili otiki. Parce que Bible zopesa 3 processus. Bible lobby qui reconnaît ses péchés, qui les avoue et les délaisse. Ndé mutazo yamba miséricorde ya nzambe. Tu peux avouer mais soki otikite nzamba za kunate. Ezana ba oyo mususu azana kati ya kubunga nzela. Mais azoye batika bungi nzela parce que na Bible peut tomona oyo aza Paul tango azaka Saoul avant albanda ko sala makamsu ba acte so abanda ko poser lui-même ne savait pas que no ba acte azo poser eza bien te. Mais quand Zamba yaki kolobela ke makambo zo ça les a bien tendé atikaki et de même aussi na ba prophète oyo ba abandonner pour une place na bango ki prophète ba comme ça la mabe mais abungi nzela yebite ka bungi nzela akoki ko sala nini pour que azonga na nzela wana. Mais c'est biso yo nzamba zo lobela ye déjà ndinga zo yo ka biso boye nzamba zo lobela ye déjà nzamba zakaka te ke nzamba ko bimelo ndenga bimela ki Paul nzamba ko bimelo ndenga bimela ka Paul te. Bato ebele kaka na verset biblique atangi na verset biblique kaka moko échanger ye azana Bible ndenge azawana nazanga moko te mutu nazote ye sanctification nazanga moko te toyokaka bazote ye biso mikolo nyonso tozote bazote ye biso mikolo nyonso tobanga nzambe bozongela nzambe prophète wana bungi nzela ezati kaka azela po ayeba ke nzambe mutu azolobela ye amona ndoto amona lo le fungami ba ange baketi non. Dieu parle aussi par ses serviteurs. Ndenge tozoloba boye nzambe mutu azoloba. Mutu azoyoka biso te azoka mungongo nzambe. Alors ceux qui à mettre en pratique makambo azoyoka siko ezala mwana nzambe ezala serviteur zongela nzela. To yambaka ba serviteur musu bazoya ko tubela. Il n'y a pas de problème. Problème est sur la batu eza orgueil. Les orgueils yake na komo kamba batu bato bayebinga isko soki na kei je serai ridiculisé. Ridicule moko ezati, mieux vaut être ridiculisé par les hommes mais être honoré par Dieu. Que kozala ozoluka honneur ya bomoto bato betolo maboko bamono ozalaka bien bato betolo moko sambela ka bango et na loba qu'il faut passer que Dieu ne se répand pas de ses dons. Okozala na don guérison, don ya prophétie. Yo monikaka ozoti la bato maboko bazo kweya bazo crier nzamba sali okoti na mouvement Satan azo aveugle yo. Il faut que zongela nzambe mo mutozola nanga siko nazolobela yo zongela nzambe. Yesu alobi je suis à la porte je toque.
oyo azofongola na kokota na kovanda na ye. Problème ya spiritualité eza facile. Problème eza nini? Zongela bapa na yo. Zongela ningo yamba liloba nzambe liboso. Soki ozongi na ndenge oyambelaki message ya sanctification, oyambelaki Jésus kati na yo, okomona makambo na yo ekosala nini? Ekochange, ekobanda okende liboso. La place du prophète. Comment vous avez eu ce terme-là, la place du prophète? Et quand ozwaki yango? Je crois, ndenge tolobi toza bato ya molimo, message oyo depuis tosalaki 3e édition ya école prophétique en Ajote, depuis 2017 na 10e mois, tosalaki kutu na église esika tozosalela émission sikoyo. Alors tobandaki tozosambela pe nzambe ozolobela biso nini année prochaine tokosala ndenge nini ndi nzambe ayekotia biso charge ya message wana place ya prophète na kati ya église. Alors il faut tozosala makambo par sentiment te. Nalobaki fois passé mama nana ke naye ko défier mutu moko te, naye ko bunda na mutu moko te, nga nayebi ennemi na biso nyonso eza Satan. Satan nde alingi bonheur na biso te, mais un serviteur de Dieu oyo ayebi Jésus azo prêcher bato message ya Jésus aza ndeko na nga, aza ami na nga, et soki aza na posa to partager na ye, toko partager na ye, il n'y a pas de problème. Et message oyo tozoteya oyo tozolobela euti epa nzambe. Ntango nazoloba euti epa nzambe nayebi nini nazoloba, parce que nzambe alobelaka biso, et ndenge tobenga pa prophète nzambe alobelaka biso réellement toyambaka biloko kouti epa nzambe. Alobelaki na nzela prophétie. Alobelaki nga moko mpe nasangisaki bandeko mosusu natuni bango nazozwa thème moko boye, thème eza boye, place du prophète dans l'église, bozomona ndenge nini bosambela pe qu'est-ce que Dieu dit, bato basambeli réellement nzamba alobi eza neti mikolo mibale oyo tokobanda lisusu école de guérison. Tant tobanda école de guérison eza na sentiment te ngai moko na vandi, je fais un constat namoni ke bato bazobikisa makasi nasambeli nzambe bato bazobikisa ba maladie ya 5 ans ezosila, ba maladie ya 12 ans, bato na poto bazobenga kaka appel muke osambeli boye maladie ekei. Non na vandi na bandi kosambeli nzambe na ngikosala eloko ya sentiment te. Na ningi nalo convaincre ngai est-ce que don oyo opesi nakosalela yango mpe eloko na ndenge nako. Donc toko bato bazoya bayebake ndenge tokende boye tokei maladie ata sida ezosila. Alors ndi na bandi kosambela nakosambela nzambe alobeli nga te na partageaki mpe na mutu moko te. Alors à ma grande surprise ndeko moko abengi nga na Lubumbashi azoyebisa ngai papa nalali namoni yo ozokota na kati ya salle d'op, mais opération ozosala oza na babisturi na maboko te, ozosala bato opération ya maloba ozoloba kaka sikoyo yo ozobonga boye boye maladie ezokende. Alors naye ko comprendre que nzambe a approuvé eloko na lingi na sala. Alors soki na bandi école de guérison moto alinga bondisa ngo kobondisa nde Jésus akobondisa nga te. Ndenge bandi pe la place du prophète. Oui, ndenge na bandi Prophète ezawa. place du prophète eza na kati ya église. C'est à l'église. Tant que tu as l'église, parce que tu as une question, papa, aux à l'église, non, c'est l'église. Tu as une église qui a 4 murs. L'église, c'est 4 murs. L'église, c'est le corps du Christ. Donc, dans Oyo Mutazo Yamba, il faut d'abord, ata papa na ya molimo, andi mayango, ngai naza batarte, naza na papa molimo. Naza papa molimo, bato ibele bayebi ye, za pasteur Vincent Eleka, pe naza na soni ya isika na utite, naza mwana mwene ditu, na uti na mboka, naza na papa nanga molimo, peut-être papa nanga molimo ayebani na Kinshasa te. Mais ngai nzamba meminga na kati ya mboka oyo, pe nzamba lobelaka papa nanga molimo ayebisi mwana oyo nazotinda ye akosala mosala makasi dans le corps du Christ. Zana mission nzamba pesa kinga. Non ndenge nzamba pesa nga mission na tikala na makolo ya papa nanga 5 ans. Nazo servir ye, nazo kende interprète na ye personnel, na sala protocole na église, na kota intercession, na tikala dirigeant ya ba jeune, dirigeant ya intercession. Alors makambu nyonso wana informé biso. Siko tango nazo kota na terrain, nazaka na posa te nazaka 4 murs parce que na 4 murs, nzamba kondima un jour na kosala pe
4 murs soki nzambe akondima ekoyaka. Mais pour le moment, moi je vise l'église corps mystique du Christ. Donc, esika ezala na Amérique, ezala na Asie, ezala na Océanie, ezala na Europe, ezala na Afrique, ezala na mboka na ngai awa esika na zolobela, bisika nyonso oyo bazotanga kombo ya Jésus eza esika na nga. Ezanda kunanga. Juste à ça, l'évangélisation des Bibles lobique aller partout dans le monde. Nazo kende partout dans le monde, maman nana, awa ngai naza na limite te, olingo benga nga na église na yo. Benga ngai naza problème te, mais problème eza ke vérifier doctrine na yo. Parce que ngai tango na kote soko lekisi nga na chair, opesi nga chair na kotuna yo kaka papa doctrine na yo ezaka nini? Oh Jésus Seigneur et Sauveur, na yebi que Jésus azanzamba sanctification. Soki na teyi sanctification yo yekolanda nga après que te papa omoni message wane po boy ata na koyaka lisuko te ya te na kei. Parce que nga na lingi esika ba honorer Jésus, ba honorer sanctification, ba honorer Jésus wana. Ceux qui placent bazolo banzambe était au côté ya place wana te. Non, ceux qui esika na monique ekomi esika ya kisi eloko moko boye na ko kende esika wana au moins pona ko défier. Naza ndeko moko aza simawa ndeko nanga mobali Arthur na tokende ki quelque part pasteur moko azana kisi nganzamba lobelinga pasteur azana kisi azobiki o bato babiki o nyoka Moïse kozwa banzete kotia na kati ya porte tout ça ba pratique moko boye mystique. Pasteur aye ko sala milulu olia vanda kino pasteur abenginga o natio na kati ya ba orateur na boyi kokende na boyi nazo bona abandi ko benga na téléphone ngana yeko yebisa nzamba yebite o yeko zala défi pona nini ngana yebika zana kisi yepe ayebaka ke ngana yebaka misala na ye mais ndenge nini azo benganga alors na yebisi ndeko na ngana yebisi tozo kende wana mais nazo kende na mission nazo kende eza kende ko panza église wana nazo panza esika na ye komi cimetière wana ngana o panzango to komi wana na tei premier jour pasteur akimi na cher parce que na sambelaki na sambeli butu mobimba na yebisi nzambe accompagner nga na armée ya ba ange tango nazo koma pasteur wana vanda te malgré les église na ye to koma na église réellement aussi mwana mutu na milulu ya munene convention pasteur azoya na lipapa abandisi mabato. C'est-à-dire à comprendre déjà. À comprendre car l'atmosphère est bien. Et chose grave, tant que tu continues dans l'église, tu bandit, tu t'es Jésus, na yebisi ba to voter le malikolo, tu libérer esprit. Chose grave, église mobimba. Église mobimba, ba to bazo kweya, milimu mabezo loba. Pasteur wana après qu'il te azoya ko yebisa nga opesinga posa na lukanzambe na ndinga solo. Alors après kaka milulu wana maman nana 2 semaines après église epanzana na yebi bande kwa na kotanga kombote mais ba musu peut-être ba kolanda émission ba yebi bien église avec côté de bonhomme église epanzana ba beta na pasteur na ba collègue na ye makof église epanzana na moi ndé na lobité awa biso toye nde côté fondation ba o ya nzambe bakimi ba o ya nzambe bakei bakele bazala ba église a bien. Pasteur wana tikala lelo azaka o aninga sa l'église boy aninga sa l'église boy pona nini biso soki o insister to bangaka kisite c'est-à-dire muntu azana kisi yo olie o la kisa enzambe mais yo siko oye okimisie nanu epana yo moko akimi yo parce que yo zana nzambe ya zana kisi mais pourquoi pas tena ndenge yo zana nzambe wana hein pasteur oui. Oye bisa ke non atika kisi alanda nzambe. Oyebi que oyebi c'était atika kiso yesiko o se méfier naie oyesiko po bosa la entre binomi balebski ngana nazo yebi sawe lokomoko mama nana yoka tozo mekana te ngana mekite nazo yebi sawe lokomoko okena défi eli nanu singa moko bo total oya ko benda singa wana eza nani oya ko longa nani eloko kendela ki yango wana nazo yebi sawe lokomoko yoka ngai bien. Eli aza prophète israélite. Eli a moni bien ndenge Jézabel aye na kilte ya Baal. Eli ayebi bien que Jézabel aye baka nzamba ya Israël azanzambe jaloux parce que Jézabel azalaki mwasi Akab. Akab azalaki israélite. Donc tant babali Jézabel aye baki bien que nzambe ya Israël azanzamba jaloux. Mais Jézabel oli tika binzami na yo Josabel lui ozoya ko installer kilt ya banzambe ya pamba na kati ya Israël. Eli asalaki nini?
Elia elobi na ba prophète ya Baal wana tomata na ngomba tokende komona ya nzambe aza wapi po Israël bayeba ke nzambe ya solo aza nani. OK, donc eza biloko mususu soki mutu aza na volonté te na lobela ye ba message ebele na yebisi na ndenge mutu akoyebisa moninga par sagesse luka nzambe boy tout ça mutu azoyoka te siko tosala nini totika bana nzambe na kati ya libulu wana tokoki kobimisa bango mena stratégie mpona nini moye na telema liboso ya bato nayebisa bato te paster na bino aza na kisi ezalaki te ifale nde ngai nde nayebi ke o nazoteya nazobimisa mutu na libulu abima akende akesala vi na ye. Bon, wana eza prophète Samuel. Papa siko tozolinga toyeba. Olobi eza 3e édition ozo sala siko. Oui. Place du prophète. Tozolinga to pesa biso impression ya première édition. Première édition elekaki na ndengeni. Pe ezalaki na ba invité ou bien ozalaki yo moko. Oui, ndenge tolobaki fa passé première édition je crois tant toyambaki vision yo to bandi première édition tosilisaka na salle 15 personnes na ndenga bomo totango na moni 15 personnes na nazonga sima directement Saint-Esprit simbi moko ba invité parce que na ba édition nyonso na travaka nga mon côté na associaka baninga ya ba église Bethel sec tout ça associaka bango pour que eloko wana ndenge zo concerné corps du Christ ezala eloko personnel te. Alors Saint-Esprit asimbi mopaya moko ayayaki nzamba lobeli nga na munoko na nzamba lobi kotika eloko te parce que eza musala oyo ekobikisa bato ebele ekopesa boyebi epa bato ebele. Alors nzamba zoloba okomona signe kaka na 2e édition okomona makambo nzamba akosala 2e édition tozangaka esika kotia bato parce que tosalaka yango libanda na Carrefour de Jeunes tozanga esika kotia bato tokomoluka bakiti ya koluka bato baya plein à craquer. 3e édition toya kosalela yango awa toza na 4e édition et toyebi bien makambo nzamba asalaka toyebi ndenge nzamba alobelaka biso na école prophétique de Najot nazo lancer message yo mutu oza na bokono ata ya ndenge nini ezala sida ezala cancer ezala ba gastrite ba makambo ebele o ba tension nzambe na biso abangaka biloko wana te. Jésus aza likolo ya nyonso nga na bengaka Jésus maître suprême ndenge esika bandoki baza Jésus aza likolo esika bato akisi baza Jésus aza likolo parce que ça ba maladie mususu nzoto pe ekokoma air moko nzoto ezwi maladie mais ça ba maladie ebele ezalaka d'origine démoniaque. Alors biso ndenge toza na puissance ya Saint-Esprit tokobanga eloko te toza na Jésus ata Jésus asali epa na ngata ata moko ya ba invité aza wana Jésus akotala à travers ye yango eza na mukolo ya koloba te ko eza mukolo spécial nakoyaka mukolo asuka parce que nde mukolo milo akote te yaka mikolo nyonso Jésus ako surprendre yo mukolo peut-être à partir ya mutu mususu omoni ko bikisa mina yo omoni ke nzamba lobeli apesi orientation moko boye ya vie na yo nzamba pambola biso. 4e édition ekozala nanu wapi na nini opesi biso na programme mobimba ya service ndenge kolekana. Dans le Bibia, manifestation, dans le 23, le 24, le 25, il y a 3e mois Oyo. Donc, tu peux déjà adresse aux Kende, au Leki aéroport, au Komi na arrêt Campem, au Kiti, juste na Ngambu, aux Kita na Ngambu, na sec assemblée la référence. Et Kamba mina pasteur Ben la grâce, il y a mon copain à Kozala. Premier orateur Nabiso, Aza Papa Lobarabia Makas. Et 2e jour, ils ont pasteur José Kabengele. où il y a char de feu, surtout char de feu, cité Bethel, Yolo. Pour moi, que makamuna biso to sangisaka. Oyoki ke toke na église à sec. Mais, mutazo côté un peu pasteur ya Bethel. Biso pe to zawana, to koloba donc eza vision moko, eza sangisa biso nyonso. Alors tozo benga bana nzambe baya ata baope baza musika baya 15h milulu e bandi ba musicien baza wana toza kutuna l'homme de Chineke aza simawana aza musicien shosho atiaka chaleur makasi et
toza bandeko mususu bandeko Arthur Ben Eric baza wana équipe eza chaud tokozala wana ekoyinda eza na mususu na linga benga ye mama maîtresse ya muyenga aza wana mama Nadège aza wana ekochauffe nango donc makambo ekozala chaud makasi alors yaka nzamba akosala makambo nzamba akolobela yo toza na mingi akoloba te tolinga kosala publicité ya nzambe te tolinga mutu ye moko aye amoni nzamba asaleli ye le reste ye moko mutu akotémoigner so balingi bazwa prophète Samuel bakozwa ye ndenge nini adresse ya prophète Samuel ou bien numéro ya contact ya prophète Samuel numéro na biso nayebi topostaka eza na numéro moko topostaka yango sur Facebook eza numéro ya Orange c'est plus 243 85 20 509 plus 243 85 20 82 509 excusez alors des numéros wana soki ata olingo contacter biso na WhatsApp ozozwa biso sans audience toza na protocole te secrétaire te sa biso moko o contacter biso nzambe akosala bolamu soit sur compte na biso Facebook ekomami kaka na kombo ya prophète Samuel Ngudia soki oluki na compte wana kozwa ba publication na biso okokomata na messenger toza wana à part le téléphone na bato mosusu baza awa aza juste na posa akutana na prophète Samuel ye moko akokuta yo wapi adresse ya ndako ezali toza biso tobanga kopesa adresse ya ndako te neti ke bakoya toza problème na mutu te adresse ya ndako ezali toza na quartier Lubumbashi na commune ya Kasavubu avenue Lukandu numéro 4 soki oye okoyamba biso numéro ya téléphone tozopesa parce que r moko nakokende ngomba moto abeti pe tour aye kobeta tour apamba nde topesa ba numéro ya téléphone nakozala pe nakei quelque part et moto aye alors il faut un numéro de téléphone avant quand même moto aya akosala signe ou soit oye na yo na ndako des fois to se déplacer après moi mingi te par semaine okomona ta une fois deux fois na se déplacer mais mingi na saka na ndako papa na uti koyoko uti koloba likambo moko awa école de Najot école de Najot elingi koloba nano nini parce que awa tozolobela place du prophète mais na kati ya place du prophète osoulever eloko moko elobi école de Najot elingi koloba nano nini école de Najot nde vision yango soko moni na bafiche tozokoma école prophétique de Najot alors école de Najot nde vision donc eza école oyo toyambi nde mokolo okutu tozoyambaki vision kobanda kosala bateme nyonso tozolobela alors école prophétique de Najot nde base nango nde ezomema biso na makambo nyonso ya bamilulu oyo donc école prophétique Najot eza kombo tozwi na bitumba ntango David azokima Saül akei alandi prophète ndoyi na ngai na Bible Samuel ntango alandi ye bisika na mboka wana babengi Najot Bible elobi ezalaki quartier o Samuel azalaki koencadrer baprophète bajeune prophète oyo babengi na langage courant babenga bango fils de prophète prophète Samuel abandaki koencadrer nde kutu première école prophétique ebanda na kati ya Bible oyo baélisie baye mpe kolandisa eza ebanda na Najot alors na école na Najot ezalaki ke ata moto aye azalaki na makanisi mabe soki amoni kaka miso na ye ntango ezomonaka bato bazosakola onction esimbi mpe ye akomi mosakoli donc na kati ya école prophétique de Najot yango ozoyoka tobeta siete makasi likolo ya biloko ya prophétie parce que quartier général wana ezalaki quartier ya baprophète alors soki okoti na école prophétique de Najot yebaki ata nzambe abandaki kosola na yo te soki oye na motema na yo peto nzambe akoaffecte yo par onction wana okosutuka mpe okomi komona makambo ezokokisama tozopusana déjà pembeni ya kosisa émission na biso papa 5 minutes devant caméra oyebisa bato nani avant tosilisa toloba makambo ya suka tout ça nalingi tosambela nanu tosambela quelques minutes même dans 2-3 minutes on va prier nayebi ke yo moto okolanda biso na prière oyo quel que soit problème na yo zala concentré et ce kozolande la biso
Nzambe akosalela yo bolambo. Ok, ça va. Nalobi tolingi tosambela. Toi qui es en train de me suivre partout dans le monde, je veux que tu sois concentré, connecté à cette prière parce que l'onction qui est sur nous va t'affecter. Nous allons un peu intercéder pour toi. Peut-être tu es en train de nous suivre à l'hôpital et il n'y a pas d'espoir et ta famille t'a abandonné, tu n'as pas où t'appuyer. Jésus va te toucher maintenant. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Amen. Oh, Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Amen. Oh, kombona yo masiya nanga. Ezala mopanga monene. Ya kokweyisa satana ye. Amen. Oh. Nakomba libota na bikite. Nakomba noko na bikite. Nabiki nakombo na Yesu. Amen. Oh, nalingaki na beba yobiki singa ya. Amen. Oh. Ngayoyo nalingaki na beba nalingaki na kufa yokango linga ya. Oh, oh, bwanya na Nzambe esinde yo Yesu. Makasi abasantu kaka yo. Oh, bwanya na Nzambe esinde yo Yesu. Makasi abasantu kaka yo. Na pesa yo nini ya Amen. Ngayoyo nalingaki na beba nalingaki na kufa yobiki singa ya Amen. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, tozo sambela tozo kende ko déclarer que yo mutu oyo ozolanda biso sikoyo puissance ya Saint-Esprit ezali kolona yo nguya ya Saint-Esprit ezosimba yo ozokangolama nalobi basinga nyonso oyo ya molili ezala ya famille ezala ya quartier oyo ekangaki yo ezolibere yo au nom puissant de Jésus-Christ. La puissance du Saint-Esprit que l'Éternel a fait habiter en nous, elle te saisit maintenant là où tu es. Yo mutobanda ko tambola te tambola, yo mutobanda ko bota te bota, yo mutobanda ki ozalaki na makambo na yo compliqué, ba voyage bloqué, Nzambe na biso apambola yo, Nzamba fongolo banzela. Nazo senga ete yo mutozolanda biso siko na media, gloire ya Nzambe esopa na likolo na yo. Munene ya Nzambe emitalisa na vie na yo au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, topamboli yoboye au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci na bino nyonso bouti kolanda biso, mais avant tocha close na émission oya lelo tozolinga nanu topesa bato baza na sima ya pasteur Samuel Mbote. Mbote na bino bandeko. Tonton kombo na iza nani? Eric na kati ya école ya Najot. Iza nani nani? Ok, je suis chantre. Chantre Moyembi. Oui. Merci papa. Merci. Sœur Mbote. Mbote mama. Kombo na iza nani? Kombo na Sœur Patricia. Sœur Patricia na kati ya école na votre iza pe nani? Naza chantre. Tope Moyembi. Frère Mbote. Mbote. Tozolinga toyeba pe kombo na yo pe fonction na ona kati ya pipo. Kombo na ngai eza Frère Ben. Awa na groupe nazalaka musicien pe naza intercesseur. Intercesseur. En tout cas, le Sambuto c'est à la Benza Makasi place là. Sœur Mbote. Mbote. Sœur kombo na yo. Kombo na nga Elsie. Elsie. Elsie ozana nani na kati ya équipe? Naza secrétaire. Secrétaire ya équipe.
Maman na sima mbote na yo. Mbote maman. Kombo na ona ni maman na ngai. Ngai maman na Dej. Ozosala pe nini na kati ya yo? Naza moyembi. C'est-à-dire que bozaka bayembi. Wow, yango na tangoki eyembi mpenza au moins nguye eleki. Papa mbote na yo. Mbote maman. Kombo? Moi c'est le frère Michel Kandé. Frère Michel Kandé. Oui, je suis invité à l'école à Najot. J'ai venu premièrement l'homme de Najot, le premier Samuel, pour nous associer Bisso na Katia Moussala Oyo. Je pense que nous avons invité Batu Nyonso, Bao Bayebi Bisso, Bao Bayebi l'homme de Chineke. Nous avons invité Bino vraiment Mokolo, il y a le 23, le 24, le 25. Kuna na sec et Yinda vraiment. Le Seigneur sera là parce qu'on a Dieu. Amen. Naebi que vraiment Zambia kosala makambo minene kolekela koyemba. Nazo sala appel na batu nyonso. Moi je suis le frère Meshak. Batebele bayebi biso toza bana walesa. Nazo invité bana walesa nyonso bao balingaka biso. Mosala oyo soki olandi bien vision nango koyoka ke eza vision oyo ezo concerner église mon côté. Ezo concerner ba église nyonso corps du Christ. Yango nazo invité bana walesa nyonso. Bao balingaka l'homme de Chineke tokozala na sec ya côté aéroport. Bisika prophète apesi adresse. Je pense que ça sera le 23, le 24, le 25 mars. Kuna na ebike koinda vraiment. OK, merci. Papa na sima mbote na yo te. Mbote. Kombo na ona ni? Kombo na nga Kams Arthur. Kamso? Arthur. Arthur. Ouais. Papa Arthur. Oui. Na kati ya groupe oza na yo? Naza chantre, naza chargé à musique. Na mutu na nkatraka oyo ezotala musique na kati ya groupe. Entre-temps, je pense que je suis avec le prophète partout parce que je suis aussi intercesseur. Je vais assister dès le début comment ça fonctionne. Oui. Ouais, na kati ya milulu, j'invite tout le monde. O bayebi ngai, o bayebi pe prophète, baya ko palper loboko nzambe. On a nous pe bayo kabisote, baya komona loboko nzambe parce que je suis sûr de l'homme de Dieu. Na palper makambu mususu na maboko na nga moko na moni miracle ezokamisanga mususu na fanda kana boye na simplicité na humilité, tu ne peux pas t'imaginer que non des grandes choses peuvent sortir de lui. Mais quand ça arrive comme ça nous étonne. Yaka o palper loboko nzambe, yaka pe o mona ndenge tozoyembela nzambe, nzambe nanga akosimba yo. Je suis sûr. C'est un yo pe na ba oyo bayebi en tant que chanteur. Vous êtes ça va une journée le 23 le 24. Na ba oyo bayebi nga en tant que chanteur nazo invité bango nyonso baya bamona makambo nzambe akosala akoutilize pe prophète na biso makasi po toyebi déjà o asalaka onga moko namona pe elekelanga na koinvite bango nyonso baya tokumisa nzambe elongo. En fait, je n'ai pas beaucoup de commentaires à faire sur ça. Je t'appelle, venez vraiment nombreux et nombreuses, palper justement la gloire de Dieu. Il n'y a pas beaucoup de commentaires à faire sur ça. Toza na témoignage moko uta milulu ya prophète Samuel Ebanda. Si lelo tokomi na 4e édition, aza na témoignage vivant, eza na kati na biso awa bino moko bozo landango juste après émission oyo. Et je vous dis merci na bino nyonso bouti ko landa biso place bozali, et je dis aussi merci à Richard Ndaya Wazaki sima ya caméra na oyo bakozala toujours wana pona ko landa biso. Merci et à la prochaine. Mbote maman. Komonyo awa na kati na biso na papa prophète Samuel. Maman, merci beaucoup pour la question. Nga na sepeli mingi na question na yo. Makambo nzambe asaleli nga à travers prophète Samuel eza makambo minene. Kutu eleki na oyo mwana bozomona awuti na miracle, awuti na prière
kolekela loboko ya prophète nzambe na prophète Samuel nde tomemi mwana oyo bozomona na maboko ezalaki vraiment compliqué na cause ya minute ebele te mpona koloba c'était tellement compliqué mais à partir ya nzambe na ye au nom de Jésus mwana bimi mwana botami mwana azalaki déjà mutu akufa na kati ya libumu mais au nom de Jésus mwana azwi bomoi lelo namemi ye na maboko nzambe prophète Samuel aza nzambe ya makambo ya minene boya bino nyonso boza na problème akobota boza na bacomplication bamakambo moko boya ya vie ezotourmente bino boya bokomona loboko ya nzambe